Mbote Balandi à Congo le colonius.com. Toza toujours na pays du peuple place oyo matanga ya papa na biso King Kester ezali. Bino bobo moni ba image donc le lezaki somme pokota awe ezaki likam. Bino bobo moni ba image corps ekuti okende kalate bino bobo moni tozalaki wana quand de te sabino que Congo le colé aza toujours na pointe. Bino bobo moni minga le bezate bo mona ba saper batebele lobi pe tozalaki awa bo mona nde ba musicien ba lobaki ba témoignage kitoko. Pona papa na biso King Kester emenea mususu yeyo toyo kasoka koloba nimbote papa. Bonjour madame. Koko se présenter biso to site congolocolenews.com. Présence dans nakati matanga oyo et lozolo bani. Bon, tout d'abord je me nomme Blaise Vango de London. Je suis artiste musicien, chanteur première voix. Donc naza idole à papa Mela Kampe, Jean Moubiala, King Kester emenea. Donc j'étais là à temps, na flair, mais je n'ai pas eu le temps. Il y a retia flair pour na vie. Alors via zalagi idole nangai Blaise Vango. Donc super choc des choses en même main. Je viens de Londres, donc na rejoindre Bamasa na Tigara na Kini. Donc Mela Kampe Kwangolo zone son fumumpa. Donc vient nangai na leli, na zana pasi mingi na motema. Donc ndenge zalaragara donc pour na bossa na te ba souvenir zalaragara ya vie. Bozaki na ye. Papa vient na biso zaki en vie bozaki na souvenir nini ya bien oyo zaki nango. Souvenir na zaki nango ya bien tokutana na vie na je crois na Luanda. Na Luanda moi j'étais de passage na yaki na ba problème au privé na kende kuna tokutana na vie mais je n'avais pas eu la chance ya romata na podium na yemba na vie mais na hôtel tozaki na vie to solo la vie ayebsanga petit na ngai Blaise de Blaison idéologie otika la idéologie po bino boza ba petit bozo landa lokolo na ciment donc faut boza la pena na source chanteur faut ozonga na source ko kopiara ba vie wana ba grand calais ba grand calais et puis ba vie na biso banani ba Rossignol ba image wana tango chanteur ozana source d'inspiration ozonga rasima ozwara loyembo wana ba vie lei oza toujours un grand chanteur ton talara vie na lela ming na chant afimiko mwana ya roi oh mwana ya sa majesté afimiko zalama yele na la vie alléluia. Merci papa, merci. Et papa soko ko se présenter. Ngana ya Gino bana Raymond Singa ba petit frère Raymond Singa avec King Aza fait na biso akati. Avec King Aza fait na biso akati, biso za bana ngiri entre temps ke balanga nzembo ba chanteur donc il danger. To ko la vie na kati na mawatro. Donc il m'a plaint. To pesika ba mes condoléances na fait King. To pesika ba connaissance na fait King donc fait King Aza fait na biso prêtre. Donc le quoi c'est idéologie la mba to tikate qui teni to tikate to betaka forme biso balanga nzembo to la ravie donc mes condoléances na muta zamani donc il m'a plaint kitoko pelengi. Merci papa. Moi le bamuke on s'est présenté wanga kinwa bana kini bana bandal bana ngaba bayebi vekingi ave o akolina papa na ngai ayebi ngana mwana prophète Tambuluko qui veut kinga ayebi neli papa ndeko linga emena ngalo bakaboye mawa mingi ko perdre vie king mususa outa wapi to sambela nzambe atinda mutu aboye azonga susu a défendre lamba musique nyonso couleur tout ya beauté musique ekei etika bana ngai.
Bonjour camarade. Ahí lo cambio. Ahí lo canto. Ah, merci maman journaliste Mbote Mingi. Awa toza na pays du peuple. Na banzi toza matanga papa na biso King Kester emene ya présence non na katnesiko oyo. Ezo se représenter nini? Maman ezali likambo ya pasi na motema. Ezali likambo ya pasi na motema makasi. Donc nazali penza ya kozika. Po mwana wana King ndenge na lingaka ye. Vraiment nazali na pasi makasi. Mais ya liboso na pesi ba Congolais nyonso. Merci makasi. Na ndenge bapesi camarade nanga King. Ndeko nanga King, leki nanga motema King. Emene ya Kester. Ndenge bapesi yelo kumo. Na gouvernement ndenge pesi yelo kumo. Na sepeli nango mingi. Et puis na sepeli na vision ya Jean-Michel Mulongo. Oya wutaki na ye na Lubumbashi mbala moko ayeko buka na maboko Wemba. Na sepeli na Jean Mulongo Misha mwana Lubumbashi. Aza meti boye na sepeli na makasi. Mais mama ndenge nazalia motema ezalia kozika pona perdre penza élément nazalia kozika ndenge kotuna nga mituna ya solo leki nanga mwasi mama journaliste nazaya kozika Ba souvenir nini oza nango pona e? Merci ba souvenir naza nango ya liboso na se présenter au monitango République du Congo eza na 8 voix pona kobima na nzela ya poto. Nga naza opérateur naza osala na poste ya munene nasalaka na poste ya munene ndenge nasalaka na poste ya munene nazali kobenga poto mpe kotia bango na baclient oyo baza na ndako mpe na kabine publique mokolo mosusu Lwambo Makiadi alias Franco de Miyamor baye ye emeneya Amazon Lucila mwana ya Franco ya mwasi ya muke Sandrine tango na Franco azotambola na yas baye kotala nga na musala a kodia tolingi tozwa poto ye basoko papa Wemba bakangi ye na ye nazongi na musala napesi bango poto moto liboso nazwaki ezalaki Dido Senga tango nazwi Dido Senga nabidi papa Wemba aza wana ale pesa ye ale Lwambo Makiadi solola basololi na Amazon na Franco na papa Wemba basololi bango nyonso orke bakangaka papa Wemba te boto pesi papa Wemba pe lokumu awa tango mobutu aya Paza mwa mukuse pona mo batebe baza poso oloba. Merci beaucoup. Oloba nini pona bana poto ponde oza awa na poto bazomona yo. Bona bana poto vraiment
bolingo wana obosala kanango na biso et continuer kaka surtout Didi Kinwani merci à trop Adolphe Musito merci à trop Papa Obeminako merci à trop ngana alia naza syndicaliste matata mais na sepeli na ndenge bino bakonzi na bana ya Congo petit peuple anakisi bolingo na ye kati na lipasa na nga emenea nazali na sengo ya trop et puis Mbote papa Mbote mama nazoma présence na bino la matanga awa présence na bino boyeli nini a présence na betu na matanga yai betu mekuisa ko honorer vieux ya Jean Kinkesere mene ya Mobiala vieux jina ina benenge wa ina Indobo c'est l'institut Don Bosco ya ba frère Josephine de Kinzambi vieux me réfléchissait à tala Indobo institut Indobo institut Don Bosco ya baka ba lettre ya formé ya binga yo Indobo Amson vana na nkufi ya inki souvenir ngeke ti yo sana Kinkester emenea souvenir mukena yo ya bonne musique na ya lele dernièrement fait kuisabula na kikwiti na stade nduku na munu pichuki mana vie me bakayandi ya kuina tanti awa bubu ai monde entier mais aba pichuki mana vie kutuba fo mutombola lokumu ya bwala na betu kikwiti et puis mu baka balek na munu muko tsabona musique souvenir mukena yo ya vie oyin merci ngezo yika papa En tout cas, vanda moi Nkufi yo quel vraiment est mené à quel artiste mosi ya me vanda vraiment na ba problème mingi ve na ba mpangi ankaka na muziki yake mutu mosi me bula muziki ya bantu mingi me sepela na yo ata même me bula ba disque religieuse betu me sepela mpina yande. En tout cas vraiment betu pesa merci na kukwenda nandi pila ke kwenda nzambi pi ayamba yandi na kimia samba ke muntu ya kimia amevana vraiment ba problème na ba musicien ankaka ve yona me pesa merci merci betu me kuiza betu me katona na kikuti betu koza dila papa beto grand frère na betu me koza dilandi betu me vide ku dilandi betu kana kuvutuka betu me remercier batu nyonso me koza sangana na beto na kilumba bubu ya samba beto dila papa beto no kwa beto grand frère na betu yango kaka na zaki posa na ngeme katona na kikuti me katona na kikuti mama. OK merci bon biso to ye po bon tu es pour te séparer en question pour l'axe biso il faut aux apports pour il faut que vous soyez parler, que vous soyez car, que vous soyez lamba, vous apportez pour la vie, que vous mettez la musique bien, que vous bien, et on peut te participer à day. Merci. Merci papa. Donc azaki bien quoi. Azate pour kufine tolo ba to kumisa mais non nature na ezaki nature mo comique. Donc ay muto ay be ofala na bat. Il y en a de souvenirs. Là idéologie à forme, idéologie donc il y a musique na album tout à sala donc et ma bezate. Donc chaque album donc di lo banza mezanga na kati. Ate ya kaneka. Hein? Ah mama. Nalobi nako dissocier yango te. Nalobi album ne nyonso. Donc ezaki to ate na kati. Ate na nenga mukete. Ate le banzambe abeti ndule ate ipe forme. Donc aza muto pena côté idéologie mérité. Azali ami intime ya grand frère na ngai ayaka na palais to liaka to sololaga to sekaka na ye comprendre to mesana na ye na ndenge ya palais ndenge bena ya palais tant bena ke na défi contre vivre la musique de biso ne to tchaki ba moyen to tche l'art to tche forme pour faire face mais erwana faut zala comprendre erwana faut zala pour biso to sali ndago wana Victoria Eleison puis elle est au Victoria et commandé comme on. Donc vraiment c'est quelqu'un que je connais très bien. Concernant peut-être la famille na batika biloko wana ba osala bangwana ya salité wana mutu mo a joué tenya mbongo ba tutu ba miso mbongo na matanga kikese ba l'arte ba rien. Comprendre baba yuma baza ba yuma batoto ba bimisila wana ba fingisa kestel ba fingisa libota na ngana baba yuma ba na rien. Comprendre ozuma etenya mbongo na yo ma 3000 €. Oh ganga na somba ki forme eloko nino 3000 € eloko ba 5000 ba 10000 ba 15000 pesa eza l'arde na ranking kese de menea eza ba mbongo ba sapato comprendre ba mbongo kese asoma ba sapato bino boyo betre ba tolo ndi ba mbongo ba l'arde et kese ga dae
Vous avez sa famille dans bango. Besoin de bango pour diviser famille. Vous avez conflit entre. Vous avez bango vous avez conflit entre bana. Na bango ni salagate. Salagate. So na mbongo na yo. Message bana bana poto ba congolais. Message au pétali bango. Bon message bana kin na bana poto les amis balé. Bango tout ba congolais. Comprenez? Comme bango bala risque bana mbongo. King qui sert à Daim atigi au caisse atigi Victor Eleison. Comprenez 18 000 pena ebimité. Ils ont un chantier. Bato to bamoni bana mbongo 18 000 bim. Bana mbongo Victor Eleison et continuer idéologie. Comprenez? Yate o tshembo matango kimité. Boko tshaka mbongo ti suka Victoria. Comprenez? Ah bino bo bimi bo tike la peli bela. Bo so boye na famille te to luwa bino kana caméra na micro comme bino boninga caméra na micro to landa bino na caméra na micro partout. Il faut Victoria et ça Victoria Eleison. On est à Essengo Ming. Yana dit yana commenté dit la chapette année. Comme on voyait vite au dernier grand poète qui question est mené à Moutouazaman. Le fait Fumumpa. La bêtise la religion mais l'autre regretté là va courir vient la main de éviter il y a vieux fou il y a le numéro 3 il y a le souté pour son sa collection pour n'enga na minute collection n'enga boy comme démodé li solo ku rebeta ma souté pas solo ba kolo ku resi ba kufi après Jackson na keste pour yemo keste alors ba ngoma sané mais que Jackson yango wana lo meke Jackson ate kese penenga bwana minute pasate zambe mo ebiga place ko mulimo na ba senga kese amutu mo akufi na mutema malampo population les fort population les fort mais ba deba vie mo mise na sala ka ve akapela na sala ve ya Victoria ile so sala vocal Misa Victor ele so sala vocal ya vocal na sala na longue histoire molimo la ngayo mema yo tikali ngai kaka makanisi mayo Torlino Fernando o baebi mais vocal na sala le vieux que tom na mpoza mpe na mboka yawe kolo abatela yo kinkestere okei ozala ki très aimable na mboka mobimba soki okoseka matama ekokoto liwa mawate li police yo yo tikiata liloba te yo kelokolo siliki moto asali yo boye yepe moloki suka na yeseliwa to utaka na mabele to kosonga na mabele mokote yokotikala sekolo likola likonzie biso bana banga moyo to yokumbela kusutie ya kinkestere leiso via lobito lele na Weston sokota likulero via lingaka mingi kulero via banako latango mingi Weston est trop cher. Talaga Weston a bafet. Hein? Talaga via lobito lele na bilamba. Tolele na bilamba Claudio yebi. Yebi tole la vie. Via lobito tala niveau bilamba. Bilamba fongamite bana braza. Boyela tite. Mama, tala bien. Bien signé. Na boy kotanga bino moko botanga. Bibliki baza. So ba yebi kotanga batenga. Ça c'est c'est Yoji Yamba Moto. Tala niva bilamba oyo. Pieso etikala ko salate. Tala niva bilamba oyo. E funga maloko la liputa. Bana Paris na pesika bino numéro nanga 039 67 52 039 67 52 ezanga isuve bana kave boza pete souve allez la papa na bilamba Weston Kinga Esther Emeneya Kinga Esther Emeneya Tala père à l'hôpital lele na bilamba tala niveau société tala niveau bilamba tole la père à l'hôpital lela tolela to boya makambo kuluna Brazzaville boyebi makambo forme te tozo lukabino boso matanga kei tosenga bino ta une semaine à bilamba kokate au léopard de la SAP l'équipe ekende sango la pesi bino bambote belé petit changu nataka veni makombo nataka veni makombo na utiki manseke na yende ko défendre mabele ngande coach do boluka yeyo mukila monde entier botala est-ce que ba Japon ya bango bilamba mabe tolo batelo bate oyo yo etali kraka
tokangi bango na kraka bien griffé tokangi bango kraka balinga te tiango ne tombera jamais toko défendre mabele est-ce que ba Japon wa bango to monna bizelo côté biso bana tiango ne toye beto bana tiango ne tombera jamais biso nde bolinga te ba kole forme ta biso bana tiango to pesela na minute oyo ezande biso mokili mbemona tiango ne tombera jamais bana tiango nde baye bande ko lakisa ke bendele ko koya te biso nde toye ko défendre mabele mingi balobe ya te ilambe eza ebele yango oyo olobe ebele te avec ça ça moyo yango wana biza oyo ababe akufa yango alataki yango tokomi na suka ya reportage na biso boyoki ndenge bapapa balobi bamama balobi talaka toza matanga kese azaki mutu munene kandi babengake mutu azamani munkwa ngolo azaki mutu munene oyo ayebe kolata oyo ebele alakisa bato kolata bino mo bomoni minga olobe eza te bino mo momoni matanga ka ndenge eleli napesi mbote na mama Gidi Bisengo yenda coach na ngana napesi merci na Patrick Nsala yende muta monte yango na bosante napesi merci mbote bele na Christian Disu yo moko yebitalaka ba matanga Gode Bisengo na bosani yo te Flori ba le combo of grand frère propre yo kuna na Londres napesi bino nyonso mbote ba kombata po matanga liboso zaki kuna na Porto bino nde bat bolelaki yango bino bat bosala ba organisation nyonso ka kuna na poto te pesi bino mbote bino mo bomwe pe ndenge ye awa ndenge toleli vie na biso papa na biso koko na biso bino bo bomoni yango na sepeli ya trop na sepeli ya to bomona bino tokaboli mawa na bino bana poto kolela vie na biso King Kester emenea merci tomona na mbala sima